Yonde apesaki mayele ya koleka ya kososola pe koyeba me tozotosa oyo Nzambe azoloba na biso te. Papa Diange nalobi vale kuna ngomba metala lobwako ti vale kuna nde mikuwa ezalaki mikuwa ya pamba. Nzambe alobi mikuwa wana ebota misuni eboti misuni, mikuwa wana ezwa mai na makila, mikuwa wana etelemi ati mopepe na ye aloba alobi elakisi ke pa chance ya Nzambe ndenge alobaki ke nakoningisa mokili suka likambo ekozala ntango wana akokata mokano na ye. Toza kose senture ke mokili mobimba eza ya koningana eloko moko etikali ezali te. Biso loposo mwini tozwi Yerusalemi ya sika yango oyo ndenge toza bapaya te ndenge elobamaka na 21 elobaki batata na biso toza bapaya te mpona kobikisa molimo tokosala ndenge nini ezala si okufa to ozali momoi mpe okokufa bikisa molimo na yo mpo Nzambe alobaki ete akosala lisusu moto te. Biso asala tokoki me akobebisa mokili eza na bato nao bakufa nao banakufa nanu te tokozongela mokili oyo soki oza na likambo na motu te oza na masumu te osalelaka Nzambe na solo bango wana nde bakoya kokontinue lisusu kufa ezali seko ezali. Bamosusu bakoloba nakokufa te kino nakomona likambo wana bazali. Bamosusu bakoloba nga malamu nakufa te nazelango bazali. Eza mabe te me kobosa na Nzambe na yo te. Iye si aningisi mokili nano esili te po bato mabe bazali kaka oyo baza kotungisa mpe bazali kaka oyo baza kocomprendre bazali me oyo baza kocomprendre te bazali. Ya wana ntango bapesi biso surtout biso bana ya banganga Nzambe mpona nini bana ya banganga Nzambe batata na biso bazalaki na mokumba monene bamosusu totosaki bamosusu toza kotosa te bamosusu mpe bapengwa na bango yaka lisusu te mpe basambelaka lisusu te tolandi banzela mosusu oyo tozali kotosa tozali oyo toza kolanda mingi mpe tokomi susu banganga Nzambe yango wana ntango bapesi biso yango oyo. C'est à travers cette histoire nous cherchons à relever la conscience du peuple africain ou encore le peuple opprimé dont la capitale nous le situerons en RDC, précisément en Kamba, la Nouvelle-Jérusalem. En pas un moment, le sujet qui nous ramène le retour des corps de Papa Simon Kimbangu depuis 1960 et les rapports qui existent entre les gouvernements à l'époque qui attendaient et reprendre la direction du pays. Cette émission sera commentée par nos doyens de la Fakir car ils sont des témoins vivants de l'époque.
À mes côtés, nous avons à ma droite Papa Mazarin et à gauche Papa Saïd. Batata, maman, bandeko, bana papa, toye, on a tina mosusute. On a été tout meka kokundula ma. Parce que tant que tu es sana et sengeli toye ba oyo itikala kisima. Tant toye ba kiyango, ne toye ba otoko sala. Oye pesa biso leçon. Oya mabeto longolaki, oya malamu nde ya monde itikanya biso. Yangwana na ngonga oyo yo na kopesa nzela pa papa wazali na mpati na ngai papa Mazarin ngai kombo na ngai Masamba Manikuna Edouard Mazarin de nazali bandeli ya Faki premier groupe oyo de base ya Faki nde moko na kati na bango nango nazali premier secrétaire ya Faki banda organisation ya Faki et bandi na 1960 wana nde tozali organisation mais biso to bandaki na 1959 déjà to bandi activité bien que tozalaki recruté na 1958 mais na 1960 1959 to bandi activité to bimisi Faki tant to bimisi Faki et koki to s'organiser na 60 nde to fandeli organisation et là j'étais nazalaki Poninga na groupe nazala secrétaire, premier secrétaire jusqu'ici, nazala secrétaire. Dans mon parti nangai il y a le boko il y a gauche tous en papa Saïd. Papa Saïd ne te pese micro o le papa ya bana kombo na union surtout pe musala na yo okati ya Faki. Merci papa. Papa nous vamos kombo na yo eza ko ganyoso la paix. Donc ngai comme on a papa Lukembi Sambaki Esaïe pour les intimes Saïdi. Alors, la bande, après ça, notre date de création de Fafan Kimbani, c'est le 26 septembre 1957. Donc, et bandi wanati 58, bisoto yeti, 59, pour venir officiellement. Alors, on a la musique. Papa Masala abengaki ngai na tambour. Donc le premier tambourinaire na fanfare ya Kimbangiste nde ngai. Abengi biso tosalaki demande te. Nde tosali ba demande ndenge Papa Mazarin azali wana. Na Papa Nzongo nde tosalaki demande pour okota na Faki te. Baya konduka biso konduka na bandako. Bana ke volume na groupe moko boy bana beta déjà tambour bien ka. Baya konduka biso na bandako papa nyo sala fanfare Papa Masala papa yexi bona baleki oyo bazali calme bakoko bomba likama parce que oyo bakena 1957 wana le 9 mai 1957 babeji bakangaki lisusu bakembangisi papa Todd Edouard Mpaka papa Yeshua Stéphane papa Mantidi papa Kina bakangaki bango donc ezalaki kobanga somo yango wana bakona biso ndenge tozomona Mazarin biso nyonso tobandaki wana papa Nzongo tusa. Sikoyo na Faki okipaka charge ni bon na Faki nazali nanga na responsabilité te biso lokola biso bato bandaki tozali ba conseiller à vie. Papa Mazarin azali wana ngai Banzongo nyonso tozali ba conseiller à vie parce que biso nde bato bandaki. Merci Toti Oyoka de Papa va se présenter. Papa, ce moment, nous avons écouté l'intervention, la présentation de nos confrères qu'on appelle les doyens de la Faki, Papa Saïd et Papa Mazarin. Batato maman, tout l'outaki kolanda histoire oyoyo et salemaki nande bunangai Papa Charles na Papa Mazarin. Bolanda qui nous surtout et salemaki wana na cadre ya Faki. Mais néanmoins, il nous reste quelque chose. À l'époque, tangu kore ya Papa Simon Kimbangu yaki histoire ngoto yibi ya ngote esalemaki ndenge nini banani bazalaki wana yango wana tumeo sala rapport entre ceux qui étaient appelés pour reprendre le pouvoir à l'époque, à l'occurrence
Kasavubu et sa suite et les autres, na arrivé ya Korwana, bazalaki sika nini, pe maye nini, et salamaki na tangwana. Nde na tina yango histoire watu wana ngo posa, batata na biso, bolobela biso, soki et salamaki ndenge ni pesa ndenge ni, pour mazara de pression. On va t'attendre moi ça journaliste. Likambo yo kundeli ni monene, esengo monene. On a pu vivre en gros du début. Tu es ça, papa na kendo. Les bandeli na koloroboy. Je vais introduire les doyens. Papa Saïdi Azaliwana tokotaki batunos tokotaki na faki na mkolo na yo. Oui. Bon, a tokotaki mingi bakei mingi pe bakimi mais yé akotaki liboso na ngai. Donc actuellement na ba musicien dans le monde oh bazali ba musicien papa qui le plus ancien bazali papa Saïdi. OK, c'est le doyen, notre doyen. C'est ainsi nous peut se respect mingi. Alors na occasion oyo ngana ko introduire puis papa Saïdi le doyen a pour relater non sorti to continuer papa la kilo. Bon, ce qui fait qu'à moi il quand va ajouter à ajouter. Pas de problème. Les bandeli, tant papa dit les canisi, la ndenge ba yoka na tata na ye. Et soki tant que koki, a que nous doit tout na ye a donc ça boka. Alors la bande se prépare. Préparation za nini assassin cercueil. Cercueil oyo batiaki nzoto ya papa. Tant que ça ici cercueil wana amoni sika ko bomba ngoza la bomba na ndako la bomba non il faut que sika ça la sûr alors akamati ya bengi biso abito kamata ce cueil to tango na sika bomba de tango kokoka abengi biso to petit na lotendeli abengi bino ba musicien wani ya musicien et tout tango na ndako na sika mbele za kufanya takuniki ndako take kitoko kuna na lutende saki ya kisuzo bomba kwa tango kuna kwa saki bombe laki cercueil wana salamaki na papa lebeza lera to bombi yang to bomba ngo yeleki basanja fandi zote la mukolo papa ko kende nzoto ya papa kumbashi na Elizabeth kumbashi le to komina le 8 mars à Bengis aujourd'hui c'est dimanche donc nous go soit cercueil papa dans le coquille aí suivi no dans le coquille pendant que tout ya papa alors comme c'est un dimanche, c'est un culte, c'est un mouvement, je t'assure. Il fallait vivre cet événement. Mais vous la miquez, il faut qu'on vous la monnaie était et puis, au Bazalaki na chance, basi bomona ange sengo makasi pona que soka c'est c'est ici donc ça c'est que ici avec tout le respect en tout cas le 9 zongi bobuti na ndele zongi sika sika kwa akene na oto nzoto wana siku bozonga kwa na ndako papa na église pe quelque part oyo tokoyeba zonga ki na ndako papa de zonga kuna kutango na ndako ya papa mwawe moni papa mwawe azofa na kasavu croisement gambela kasavu no nante ya ake ya kwa sera le binabiso dobi ngana te donc le 9 le 8 tokona utwa ntoto cercueil zongi c'est que ça va dire et puis le 9 mars un lundi pas
Alors, avant kende abengaki biso na ndako biso ba musicien abengi biso alobi bana na ngaboya okay nga nazali kokende oto ya tata kasi awa batikala awa natiki bino bokima masumu bosala préparation ya kitoko bena yokuta bino kitoko bozala depele po ete nalingi te ntango tata kozonga namona kati na bino bato mosusu babandi kolobeta miziki na balabala na ville mobimba malamu te to akende komibwaka na fleuve malamu te ozala oyokani ate oyokani papa ate biso mpe totikali préparation sérieuse kutubela nzambe mpe ayokeli biso mawa kolingwa nzambe za monene apesi biso na kati ya biso moko ya biso abandi kobikola ntango ozali kolia nyonso osalaki yo makanisi na bolinga yo saba bangaka pisi bobangi mamo omwene papa kesa Maurice azati lelo ya akenda banzela mosusu kopesika za te mais en tout cas ça nous savons nde ntango tose préparé tozalaki vraiment bien préparé mpona koyamba nzoto papa alors papa akei nde nazongi nde napesi maloba na doyen akokorelate bino banda esika tozwili nzoto ya papa tokoki koyamba ye kuna na libongo ya otrako actuellement nadra nde tomemi ye ntina mataki mayo batata bamama bandeko totolanda papa mazaka ndenge ayebisi biso ete ezalaki nde likambo ya ndenge mosusu makambo eza très important mpona biso toyali koya na bagénération oyo elandi so toyebi yango te nde ekomela biso mpasi toyoki préparation bazalaki na yango mpe devoir oyo bazalaki nango ete bakende kozwa cercueil bango nde bakende kotika yango babombi yango esika na lutendele esika wapi bakende kozwa yango le 8 baye nango na ntango wana nde papa ayebisaki bango botika kobongama spirituellement makambo oyo euti eza ya lelo te à chaque fois événement monene yali papa kosengaka biso tobongama yango na préparation bazalaki nango na bandi mpe tokoyoka suite ke réussite ezalaki na ntango wana topesi micro pa ya papa Saïd le doyen des doyens ye nde mutu akoyebisa biso oyo etikali papa topesi yo nzela. Merci papa na maloba opesi ngai na exhumation toyebi ndenge esalamaki le 25 mars wana na Lubumbashi makambo elekaki wana ofuna loba likambo parce que ntango batimoli aba batimola mopepe makasi yake kasi finalement bali kotimola batimoli bamoni cercueil ka bamoni cercueil cercueil yango batimoli po banzunga babimisa yango cercueil yango ezali kodinga moye bazwa yango eza te batimoli ezali kaka kodinga mais cercueil yango esiko tokutila yango ndenge batimoli boni yango eza kodinga kaka balobi na papa dangele papa moye ezali tozotimona mais cercueil eza kosenfonce kaka ndenge nini tokotila yango papa lobi bon tobondela papa dangele abondeli asilisi atoni ntango naza kobondela nani amoni likambo alors papa kazadi ntango nazalaki secrétaire provincial atomboli misapa lobi ngani amoni likambo nini omonaki papa ntango bandi kobondela namoni liboko moko ebimi na likati ya libulu etombwani boye misapi mitano obondeli ntango nosilisa loboko wana ebongi bon ale botimona batimoni cercueil s'enfoncer résulté parce que ntango wana kazadi azalaki musicien te mais ekokota musique après yembe etra biso histoire wana azalaki secrétaire provincial exhumation esale bakamati train ti bakomi na ilebo port franki na train wana ti bakamati masuwa ti baekokoma na maloko vers 2h du matin
Kamoni non tokokende boye te il faut tongo tala bazalaki tongo tala biso na faki déjà tokomaki wana déjà namba 8 heures tokomi déjà. Il y a les deux on a sur parce qu'on a les deux. Le 2 avril 1960 samedi tokomi déjà wana tolati uniforme na muziki déjà na biso ezalaki papa Masara mais tozalaki wana ndenge papa Masara pe tozalaki papa Nzongo bantuku nyonso tozalaki. Alors or que makambo alinga koleka wana ntango batimolaki nzoto wana baflama babelge balingaki nde ekendeke na Belgique papa na ngenda boyaki ya bosaka likambo tokotala ntango eyeti ekome na libongo tozopeta muziki tomoni ke masuwa yango wana eza koya bapere de l'indépendance nyonso bazalaki wana président Kasavubu ntango wana azalaki président Abako président Kasavubu Patrice Emery Lumumba Nendaka Sunalo Denye Mwanda Vidal Chuma Nkanza Kangomu bapere de l'indépendance azalaki wana Est-ce que le monde va pas azalaki le monde va Patrice Emery Lumumba il était sur place. yazaki sur place. Alors ntango masuwa eyeboye etelemi na kati ya mai au lieu que accosté na bac ya onatra non etelemi kuna na mai biso ebetaka muziki. Oh, mais qu'est-ce qui se passe? Mais il faut ya boye et accosté na bac bongo etelemi na kati ya mai tomoni kaka grille ya onatra ekei boye ti ekosala dino boye na kati ya bato bakangi serikali. Donc bakutongo nango boye bongo koya boye porque plan ezalaki wana ntango koyawa basala manevre ya mabe ekoya na mai ebunga posana bango nde ezalaki yango wana posana bango nde ezalaki ndenge wana yango etelemaki mpo bazobongisa programme bo etelemaki par rapport ya eloko mosusu masuwa etelemi na kati ya mai kuna twakozela sikoyo masuwa eya koacoste na baki ya onatra mais esalamaki ndenge wana te etelemi mpo na kati ya mai ndenge nini grille ya onatra nini wana ekeboye ti bakanisi batomboli serikei ekei tozomona tozobeta misiki tozomona serikei yango wana likolo ekei papa dangienda apesi ordre alobi bozongisa serikei wana boya nango awa te bozongisa yango discussion ezalaki nzambe azali kaka nzambe bozongisa serikei wana boya nango awa te serikei etelemi kaka suspendu en l'air sokotala boye esalaki baminute evandi kaka evandi orke papa dangienda aza kopesa ordre no boya nango te bozongisa yango na bato etelemi tozobeta misiki papa dangienda ayebaki ntango bakombatisa yango bazaka mposa bakweyisa yango na mai wana. Ah oui, d'accord. Oui. Alors, ti discussion ti tomoni serikei wana ebandi kokita lisusu ti evandi na bato. Oh, manevre nini wana eyebaki makambo wana te tozotala kaka sikoyo balobi na commandant yaka na bato awa eya koacoste na bato tomoni mpe masuwa eza koya zoya ti ye koacoste na bato ya onatra. Bon bato bakende kopia serikei wana bazali mpe ayebi po twakobenga nkambi bazalaki 12 papa tieni wako papa wankana papa kwa madio donc bazalaki 12 mikamikami wana bazalaki tout blanc ale bake basambeli bakamati serikei wana babimi nango ti baikotia yango na mbeto oyo papa dangienda asalisaki parce que asalaki serikei na mbeto ati yango wana programme esalami nzembo eyembami esili sikoyo motu topesa discours président Kasavubu président ya Abako ntango azalaki nano président république te akamati discours atani ntango aza kotanga discours makambo mingi ekamusaki ngai biso nyonso na po mazaleli tona biso bamusicien alobi nini na discours na ye apesi d'abord remerciement aza kobenga ye prophète Simon Kimbangu topesi yo merci mingi na ndenge outi na Elizabeth Bible esika bateli na
okufuna kisikoyo okomi awa na kisasa topesi yo merci mingi oya liboso na discours na yo. Deuxième point alobi prophète Simon Kimbangu indépendance oyo biso tozali kobunda kosenga yo moto osengaki yango balobi nde mwana na papa Simon Kimbangu président Katsavubu aza kopesa discours azoloba boye na discours na ye serikali wani vaniwa indépendance oyo tozali kosenga kobunda kosenga yo moto osengaki yango. Deuxième point. Troisième point alobi prophète Simon Kimbangu pouvoir oyo biso tozali kosengela indépendance oyo euti epai na yo moto opesi biso yango. Ça c'est Katsavubu qui dit ça. Un catholique d'abbé Tanakana. Ah, quatrième prophète Simon Kimbangu lokolo outi na Elizabethville okomi awa na Kinshasa mpona kokende na pays natal yo na liboso biso nsima na yo wana jujuye comme la discours makambo mingi alobaki ya makasi tosimbaki na discours na yo wana catholique asakoba biloko ya ndenge boye eske aza inspiré uge ndenge nini alors ndenge tozala koba yo papa oye tout derrière vous mais Katsavubu moto alobaki yango liboso ye bitavandaki yango liboso lokolo outi na Elizabethville okomi na Kinshasa ozokende na pays natal yo na liboso biso na nsima na yo. Voilà. Alors c'était là esili sikoyo na 11h todémarre wana siku kodémarre na Libongo na beach Ngobi pardon na beach ya Libongo ndenge pamazala na beach ya Libongo toyela kabandisi wana Ngobi la teme Libongo au trapo. Alors na 11h tolongwe wana tant tolongwe wana 11h tokamati avenue Val tozokende tokota na 24 novembre toye tuza kuya na nzela bato balubu nani wana Simon Kimbangu oyo bakangaki oyo weza kusema donc baza kufukama na nzela bato bafukami bato ya maladi bazalaki deri na moye ya mito wana ntango toza koya kuna na materi mayo esika babongisaki mama moko soki epai ewaka amutaki esoki ndenge nini mpe toyebi te ye moko na materi mayo wana biso toza koya abana koyeba nkembo tata Simon ujetele tala nkembo tata Simon ujetele lumwene nkembo ye moko na materi mayo mwana ezomaki kati na biso te bakimbangisi bozoki ona nzela kuna na materi manyo mama moko aza koyeba epepe awutaki toyebi te parce que biso na direction générale des champs tosalaki recherche kombo na yebani te kombo na yebani te epai awutaki mpe toyebi te boluka mpe bomona ye tosala recherche parce que badirigant biso bato banaki korala badirigant donc na mois de mai tosalaki recherche na direction générale des champs mama wana awutaki wana waye ezali mama wana eza koyeba biso toza koya ti tokomi na 12h pile na matari mayo papa matari wana zokambala 12h pile tokomi na matari mayo akei ezalaki esengo ezalaki alleluya alleluya nkembwanza ndikembo alleluya seuso alleluya alleluya kembwanza ndikembo alleluya seusongwa nzaya wonso kembela esengo ezalaki ya ndenge mosusu papa tozokota na materi mayo na défilé wana bon baperde l'indépendance bayaki pesi matadi mayo yaki na matadi mayo ndenge omonaka bakiti wana papa bavandaki liboso na nsima bango bavandaki na nsima Patrice Emery Lumumba Katsavubu Mwanda Vital Thomas Nkanza Nendaka Bagonzo bapapa Kizenga bango nyonso bazalaki wana bazalaki mpe na libongo epuis
balandaki na matari mayo kasi bango basukaki kaka wana basukaki wana biso makambo elekaki wana toyebi bakorele bande koyeba ti événement na yabi vers 2h du matin. Alors vous allez me compléter pour me donner complétez-moi s'il vous plaît. Dans le premier wana ndenge na lobi et ce ndenge wana pepe yaki wakasi na butu wana na moyo na 12h à 12h et me pepe yaki toko alors ba peve to amaki ba politicien kaka te ba président indépendance kaka te mais ba to mangomba mususu ba yaki ba scientist alors to monaki maman moko scientist a dans forme na ye ala sembo ki na nani ba yo ba mimi donc mouvement ekotaki papa na matadi na yo ebima ezaki terrible bandengwana ya kitoko ya mabete azembokaki po azalaki na nzala ou bien non mpeve tui akuti en transe en transe mpeve basilia te donc bapoliticien kaka te nyonso ayaki na banyonso banyisi nde côté de papa ezalaki soki exactement ndenge papa mazana alibi ezalaki ndenge wana. Alors ntango mwa mobulu wana esalamaki esengamaki déjà pardon bandeko na biso mosusu basalaki mobulu wana donc ezali mawa mingi mais cercueil ezalaki vraiment cadré na 2 ceintures mais alors riposte mpe ezalaki donc bazwaki frappe moko ya kosakana te donc ezalaki koyagakorigaki bango donc vraiment correctement sévère. Alors sikoyo talakana nzambe alingaki kosalaka likambo bamusicien bake ngai na papa ntukusi totikali aza musicien aza suna biso te azana biso bako. Alors mbula ezobeta kaka ebeti voilà tokomi na ngonga nini wana koloba vers 2h du matin 2h du matin kaka ebeti bandako ezalaki wana epeli moto eziki peta donc zaki somo sikoyo biso tolamu mais ndenge nini trapé jusqu'au jour na bajambo na biso mais papa ntukwa c'était ebimi sikoyo papa apesi ordre c'était ebimaki na butu oui na butu wana c'était ebimi vers 2h du matin ekei boye ekei biso kikiba bamisien bakei sikotango mbula ebeti boye bandanga nakotama na mwina nayebi te soki papa journaliste yesomana makamani wana mbula eza na likolo baglaçon za okokolokota omeli baglaçon mais mai ya moto donc mvula tia biso mvula tia tokufi kombesana bamvula ya normal siko wana siko betiko ya moto il y a combien de degrés plus mo 30 degrés donc mai ya moto fomona moto moto iso papa yebaka soko mbula ezobeta malili ezali mbala moko malili esili ekomi lokola mai batongisi bazana kotsopela bino nalobia esili tokufi parce que nzembo bayembaka to libosi mvula tiyake singanokmisingakobenga esili tokufi erezi mesaki 10 minutes ezali 2 3 4 5 minutes ezongi susu malili makambo eza koloba biso na papa ntukusi moto vivre makambo batata bamama mvula moto ebetaki bango baza na expérience yango baviva yango donc makambo eza très important parce que tozali kodécouvrir badiversité oyo ezalaki na ntango wana na bandi tozala makambo ebele ya koloba tokopesa na micro pa papa Mazarin akoa kokomplete na oyo parce que tozala na baopinion miso tozali awa papa pesa oyo na baoyo nyonso esalamaki kuna na kadima yo eloko tokorendeve mbulu wana esalamaki oyo doyaki banguna baye mpo bafungola cercueil basala ndenge baye mais ceinture oyo alobeli baceinture
ezali baoyo baponamaki mpona kosala sécurité ya lieu nde sika wana bato wana ya liboso baponaki basalaki soki mpe bango nde babimisaki MSSK donc ebandeli place wana yango wana bon mokulu nde esalami bapango bazalaki te bazalaki te parce que papa lere bayaki badepose ko biso tikali tokema bango bakena mokolo baseretire lere bazongi bayekuta mobulu nini oyo mbe nini oyo base concerté babino basambeli bapesi ordre na papa abalaloba babi mais non ngai nake koduila bino richesse nzoka papaye richesse na bino bongo bino bolingoza agangi na koka bisika nyonso wana bato nyonso bazalaki kotia mobulu kimia ye alobi banda sikoyo au lieu makambo ya kitoko ebanda immédiatement ekosala après 6 jours c'est le vrai donc 6 ans 6 jours bato wana bazalaki anéanti bake bango dehors baréussir mission na bango te nde sika wana fo tosouligne yango batatu bamama toali koyoka makambo ezalaki le 2 avril heureusement bato oyo baza nanu bango nde bakotémoigne biso parce que papa bosali soki likambo mosusu doyen alobeli yango bien mpona kokende tolongaki na 2 heures du matin bango bavivre oyo bavivre na makambo ya mbula mpe biso mpe vivre yango me mbula wana lere eza konoka bandako eza kotika mbula me oyo ya malili wana bandako mosusu eza kotika kakeleka tipai mbula nani bandako eza kotika bango baye kovivre mai ya moto biso ndenge nini tolongwaki na matani mai na lere wana peu avant 2 heures bapeti parce que topenzanaki na mokulu wana topanzanaki moto na kutaka elala ne bamusicien kuna moto etika na ye ngako tu personnel banalalaki na se ya camion moko eza wana lere bapeti clairon papa oyo toyokaki clairon wana clairon eza peta fo tokende esika camion na biso ebandi okende papa moto na instrument bana tokomi buta buti ntango ekoki tolongo wana alere tolongo wana 2 heures de démarrer tokende malembe bongo yeba ete banda wana matali na kasangulu tokoki na 4 heures bongo tokende malembe tokende wana nde mais nde makambo tovivi kopona kolongwa na batadima yo ezaki d'une manière clandestine parce que boyini ayeba te babengi biso papa oyo bayokaki mpe clairon te batikali batikali bayokaki clairon na te bon batata bamama makambo ezalaki mokolo wana mposana biso tokundola solo oyoyo epermettre biso tozwa mpe baleson papa saïd otikalaki parce que oyokaki clairon te donc pongi alingaki makasi père otikali ntango osutuki olobi mais bazali oyo baninga mosusu après likambo nini eyaki nsima merci papa journaliste papa de la paix ya solo oyokaki te ntango kabila limaninga tomoni camionnette ya papa nsimba simo bamisa papa kasi bino botikali baninga na bino nasi bakendeki te omata na camionnette papa nsimba simo tomati na camionnette wana parce que vraiment bacortège ezali tosali na lingomba cortège ya papa simo kibango Voilà ce que vous communez à Moungani, à 10 heures.
wana ngombe ai ndimali na nzela tala batala esengo zakubeta muziki na biso na kami ti 12h pile tokomi mbanza ngungu mbanza ngungu donc baza kozela biso bacatholique baprotestant bafleur baya kotia na biso papa Simon Kimbangu baya kotia donc ezalaki esengo moko soki kamera yango ele vraiment nde bamonaka nsengo wana mais biso bato mwe populaire ndenge tozokoloba soki tozoloba yango na mai ya miso kokita esengo na 12h cérémonie ezalaki wana esili allez todémarre toza koya ti 14h tokomi na noki mbanza tungwa na noki wana bato mpe bazalaki baprotestant bato nyonso tokonfoni kotia fleur esili na 14 tolongo wana tokomi ti 15h pile gombe matadi kuna nde likambo ezalaki 15h pile gombe matadi 15h pile gombe matadi bana classe bamope baprotestant bafleur bakotia na nzoto ya papa Simon baprotestant bakatholike nani oyo akoose koloba likambo ya mabe eza mawa mingi mpona sikoyo nayebi te eza mawa mingi nani akoko kobimisa likambo mabe na ntango wana semafuna wana oyo wana bakangaki wakosekisa bato ye wana afukami donc puissance na yebana ki surtout comprendre banda bolongwa ki kuna ni bozolo la parcours na ye les gens ils avaient cette reconnaissance là que azam mutumunene ou ya sali makombo minene donc faut tout respecter faut tout passer honneur ni surtout nani akoloba na tangwa na nani alors na 15h puis to komi gome matatu tolongo wana toyeti 18h pile tokoti kama papa Simon Kimbangu le 12 septembre 1921 bakangaki ye na 18h abimaki awa c'est une 18h biso tokamati ye ekozonga ye na ntamba même heure 18h heure oyo bakangaki ye na misanga ya 18h même heure papa Mazari azali wana ezaki bina nyango na papa Mazari donc je comprends comme la qui place nini entrée ya libaya donc après kuna libaya libaya wana nous sommes yako tela butu alors le to komi wana ba flûtiste ya tango wana sende donc ba flûte oyo ba beta ki musique na yoki yango suna on ba adoko ba ange ba beta alors si que loko na ina le bela parce que doyen antikalaki ayeko to biso na inkisi le to komi na 4h to komi na Kasangulu na 7h to komi na Sonabata alors na 10h de to komi wana to komi na inkisi mais eloko to ko souligner papa ayaki na nguya nyonso biso ba musicien to zaki na kamina biso nzela zo ko beta nzela nyonso tinkamba zo beta bon tokutanaki ata na véhicule mon côté que tokutani na yango boye nyana ba c'est qui libre depuis beaucoup de temps na donc utena matadi mayoti bantangu tokutana peut-être que basaki déjà plus que mais en tout cas non tout le monde vous a la vérité yemu ndabunga abungisa ke on ndenge na yeke nzela elexake yemu tazoko ya yemu konzi donc botiki na nzela na ye yangona donc ngai soki na comprendre ndenge na ngande réflexion na ko sala yango wana parce que distance wana soki ya au moins 100 km mobimba et que beaucoup dans mutu mais Ghana vivre comme beaucoup de gens qui me concerne personnellement l'expérience wana nazaki na chorale à Pongo l'air to ba maman Mouilo akabulaki ba carte na ba premier catéchisme ngana saki présent nazaki mwana chorale à Pongo et to tongaki camion ya bana mbi ya biso bana mike Israël sila alors bana mwana moko akufaki mwana wana nela kufi
tangu nyonso bato bakoleka bakolukuta azaleka kami osekeleki bato baleki papa atikalaka seka wana bato nyonso bazomona ye ndenge nini wana bon tangu biso toleki na nzoto ya papa tokomi esika wana banda mokolo wana mwana wana amonaki mamosi donc amemai ayana itia wana nde wana témoignage angana papa na biso makambo eza na maboko na yo ti boye ti nzoto olobi ete ezalaki na libaya feti nde ya monene ezalaki awa donc bato nyonso toyaki nzungilika na bato nyonso tu ya nkamba baye mpe bakutana na bino kuna na papa mfambanza non papa mfambanza azalaki na kisasa alors tango toyaki bapa bango misato bazalaki voiture oyo naliza mawa mingi voiture moko Pontiac décapotable oyo meme président Kasavubu tango como président voiture kutambula ezate na tiela akamati voiture papa ngenda bapesi ata kutambula na tiela waniza Pontiac voiture décapotable papa bango misato bazalaki papa kisolokela bango bayelaki na mutu papa vandaki na voiture nazana photo ozana ngo awa na ebite na kulwango kono so na kisate awa bango misato bavandi na voiture boye batelemi boye papa kisolokele papa ngenda papa de lunga tukomi na entrée tant tokomi na entrée mbala liboso na mona baflitiste baza kubeta balati tout blanc tango wana batata na trobos bankazi difwene bango bazaki bana flitiste donc baza kubeta bayambi biso na nzembo Yerusalem choral Nazareth pe choral ezalaki wana mais baflitiste babeti nzembo ekwekie c'est moi nanza mbiwizidi kunda tukunkunda mwananza mbiwizidi mfumu yisokembelwa nzo kwakasa donc flidit original ko mokie sese kekwizilangowa mwananza mbikundaka yetombe kukibera mwananza mbiwizili nzo mokie sese kekwizila owa moi bayembi donc totelemi biso bamusicien parce que biso bamusicien ntango wana toza komona kola baange mais naye natiali boye naye zoba naye zoba liki original bati tubla bayambi biso na nzembo papa mwananga mbili esili toavance ti tokomi awa kingo oyo sikoyo mpo bakisa serikali eza kokita te awa serikali eza kokita te na kamio patumbulango boke wana na bamfuta bapapa wete bapapa bakozaki leo lobaki le 12 batomboli serikali boye ekole ebongo ndenge nini sikoyo balobi na papa serikali moyen te ezokita te tozosimba boye ekangami kaka na kamera bien tobondela papa ningenda bondeli papa esili alobi bo sikoyo bokamata batomboli serikali ti bati yango omoni kingo oyo kuba wana batia wana badepose yango wana tant badepose yango wana sikoyo orke papa Simon Kimbangu azalaki na kanda ya nino makambo apamelaki le 21 mars 1921 na bandoki ya kimiana aye komone komi pire donc badeveloppe susu na échelon mosusu kutu donc azalaki na kanda ya mwana mais papa abondelaki ye ti akitaki mais ce n'est pas tout yoka makambo epezo ya alors batie serikali wana alisiko bato bakena kosimba ka serikali soko omoni
1000 na masungu nini me o mipesi nzambe ndimisa ngabo na boya tusa problème zana ngote me oyo toke na ko tala toke papa tango ya kushima serikali pa mutakangami mutakangami akole na serikali mutakangami baye babondi balongoli papa excusez-nous serikali tango komaki ezaki vitré ou bien ezaki ekangama ndio na mabaya bendenge ni ezaki trois serikali zan ya bwanwa na formica formica donc na likolo fumu nango kitoko papa me desande ga sala jambo lovanga donc to mona kitoko penza mais zala kinde baserki misatu kwa nakana alors sikoyo tango batu bazaya kusimba baza kokanga soko ke ajili boma akuti zamba danda ya akuti zamba bamsu akena mai na ya sima tango kizana mai akalime na mai mutu akalime na mai azako kubima te kanga akakubenga bako sambela mutu abima mais soko ke ifoka ko boma omoni makamweza kusala mawana ndoki zala chisomo yene semene mwanda kiwana bongo kotaki na mozole awo tango koti na mozole awo sikoyo papa dengenda abengi biso ba musicien alobi bino boya kokota bo simba nzoto ya papa ko na kati ya mozole donc sur totali tout ça le calcul donc de 3 jusqu'au 10 donc une semaine après donc tango abengi biso bokota kuna na mozole boya kusimba nzoto ya papa ko na mozole ngana bya esili tokufi mais bato bazakanga makone na libanda batata bamama makambo ezali awo yango wana toli kokundo la vérité oyo parce que ekopermettre biso mikolo za koya tozala bobangi nzambe soko alingi asala likambo na ye il averti alibi ete bozala préparé na ndenge bokoyamba nzoto ya papa oyo balaki mayele batubelaki parce que esengo na bango ezalaki bamona tata na bango basimba ye mais oyo bamonaki ete bayaki mpona bitumba balandaki continuité batikalaki na mabe na bango ndenge bapamelaki bango na 1921 nde toyebi histoire ya kimiala ntango nzoto pasi mokimbango ekomi awa ndenge papa saida ayebisi biso mingi bazwambaki maboma mingi bakotaki zamba moko mpe selon histoire biso bakonfirmenga yango moko abongonaki likapo nayebi te soki eza ya solo bia ya solo te c'est le moment boyebisa bino soki boyebi yango soki boyebi yango te mais après 7 jours donc le 11 nzoto ekotaki na kati nde na ntango wana papa saidi babengi bango bamise tour na bango ekoki mais tellement bango bamonaki wana bamosusu bazwami maboma bamosusu balobi mais biso mpo tokota kuna siko papa zolukila biso liboma mpe ndenge boimagine bomitya meteo dans leur peau na ntango wana oza moto masumu okota na ntango wana papa ntango esali bon ntango alobi bokota na mozele boya kosimba nzoto ya papa bino bamidisi tilobi esili tokufi tukota na mozele na libanda kuto olia tojema bongo kuna na kati kuna mais likambo nini papa zwi biso asali biso boye likambo nini vraiment tokomona ndenge nini kuna bakaniseke musika mais kala bato baza kuzwa maboma baza kusimba mais bolobeka polisi tokufi tokoti timidement mes chers frères soko kamari ya ngolo chala banga peut-être essaie de kubima mama nanga papa mazali yoza kindegeni parce que yaba do banga yoza koza kindegeni bon mutu na position ngai na dangi na lika na kino lika kubanga zalaki mais seko pesa la kubanga zalaki seko pesa la usiko yo tango koti esili plus grave encore papa dengenda keti akangi fungula ke esi bon awa soko bata maboma bazwame na kati ya mozole yao bon makofi na bango ezalaka très puissant donc tokobima bakadavre tokokimi na ndenge nini bon akangi mozole ya tre makazana na kwe wana kotala biso soko akolimwa na ye na fungula biso awa ekosukela biso boni donc vraiment nayebi te motema pasi mais eliki ezalaki mais kotanaka ndenge papa mazali alobaki ti eseli papa alobi mopale bobondela motu na motu bobondela avant bosimba nzoto ya papa
mabondi eza koleka wana ya solo soki kamara yango oyo bafungula motema mabondi yango oyo nayebi te ya panduka papa ndimisa biso papa simoki mbangu tozali bana na yo tondima mosala papa osala biso mabende donc mabondi lesidi ha siguyo moto alibosi faki ni kusimba papa Masala parce qu'il est déjà na biso va lui aller kamera ya ngo botana ndenge papa Masala zako kende kusimba donc parti complètement donc ya neli azokende biso donc motema donc lokola omoni siko kangi ndeke donc lokola motema elingi olongwa na nzoto parce qu'on ne sait pas c'est la vie ou la mort. Oui, oui. Papa Masala parce que les accords papa Simon a fait des déclarations. Bato na ya kusimba ngai mutuna bango eza kututa boye bana kututa ngai mutuna bango na nzoto na ngai wana déclaration de jebanda kidi donc il faut malembe mutuna serike yimesoko tutu baba Simon ta kusepela dingo na eza kututa ngai siko ya kimane ake abaruki ake donc kugumba malembe donc kugumba ni boye malembe parce que on éviter c'est la vie ou la mort donc kugumba ni boye ti osali boye lebe na moni likambote mena yebite esili na mteso sebi yana ukele makuna tangu libome kumbanda ugeni to yebite aleki boye ti akotele makozela manima toneki donc vraiment tango zake o s'incline à cercueil donc yoka kana yoka on dit aussi la nzela bon parce que motema donc c'est le waka na kati ya nzoto c'est papa qui a fumolé c'est le cas bobima ndenge tuza kobima na mozole wana donc il faut mona ke ya solo kondima soko moto amoni liwa kondima pe yaka na balabo kondima bakisa misusu boko bandima solo boko bandima to biniti to leli to vandi na lebe una to mwe likabote aba to vanda wa pafa maboma ko bandelawa to vandi ti to moni lokote pa Masala jikurali ali kamatensu male to bali ko beja ce n'est pas tout les protestants les catholiques baza koyaka kotika ba fleur wana korada Yerusalemi eza koningisa batata ba mama bandeko tuchulanda histoire parce que ya monde tuzana kopusa tuyeba ndenge nini nzoto ya pasi mokimbango ikomeli batata balimboli yango wana ndoto komela nkama mais pour suivre histoire ba biso to sengi nzembo na région kuna papa arista bandeko biso ba kuna botile biso nzembo kuna ete bandeko ba meko sepela banze toza awa na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem en face mi donc komona kingu ya kilongo ya liawa temple la droite na biso be mausolée eza ndenge pembeni na biso nzembo
batata ba mama bande kuchochu na nzembo ndenge papa na rejwa kubatingi sana merci ni papa Maris na badibuni tu walipuna batata ba mama twali ko landa histoire ni ndepese mais batata na ngai bino to bexi bino parce que bino bozali ba témoin ya boye ya tete papa mais mingi bakolo bakaete bagimba biso ngena ozana mikuwa ezana ko papa simo kimba muti. Donc, la théorie, il y a mingi, heureusement, les gens peut-être doivent être connectés à monsieur, où il y a recours, mais mingi, batata ba mama tu allez poursuivre Moussa Biso. Bino, de to bengisi bino, batata bino boza ba témoin vivant, il y a Moussa la oyo ndenge salemaki. Ndenge boyo ko relater biso histoire ngo ndenge zaleli. Mais mingi bali koloba, ti lelo ya bandi makateke ezali nzoto ya papa Simo Kimbangu. Balobi ete papa dangenda kina zone mikuwa. Makambo ya mingi loba makana tina nzoto ya papa. Heureusement lelo tokoza na ba documentaire complémentaire ko permettre elobela biso réalité. Bino bozala ki wana papa Saïd bolobi boni. Merci papa na malbo pesingayi. Exhumation esalamaki le 25 mars. Mutu azalaki wana comme azalaki nanu musicien mais kazadi azalaki secrétaire provincial azali musicien azali vivant isikoyo tangu basali exhumation ba kamati serkei batie na libanda wana bafungoli yango bamoni nzoto ya papa Simon Kimbangu intact lisu moko ekangama lisu moko eza kutala nzoto zaka opola te ekopola te papa kazadi azalaki wana musicien lisu moko ekangama lisu moko eza kutala sikoyo balemi papa yaka nzoto yango oyo papa ndengina tango akeya tali asilikaki parce que oyebi ke ba prisonnier tango wana bakokongana na drapeau belge amoni na ba drapeau no bi allez ferme bakangi yango ti eko koma awana kisasa izo kamati yango to memi yango yevandi awa na drapeau belge non ngana yebite wana nakolo ba wana donc papa silika kipenza parce que ba prisonnier ba ko na bango na ba drapeau belge wana donc amona yango asilika lo bien ferme bakangi ye yambi yango tekokosa yango awa na nkamba biso nde biso tekokosa papa Mazari azali wana tekokosa yango na nkamba awa alors mutu akoloba na biso soki makambo nini ezate biso ba musicien création à Fafari Kimbangi c'est le 26 septembre 1957 do sali tour du monde na papa Denginda plus de 4557 voyages sortis na papa Denginda bo kenda ibisigani nango ezana rapport am kola lelo bon to sali tour du monde awa banda kasangubu ngulu kasangulu tina mwanda mboka nini de son vivant papa Denginda atie lokolo biso tete na Brazzaville mboka nini papa Denginda atie lokolo biso tete fubo zalawana Angola mboka nini papa Denginda atie lokolo biso na Lubumbashi Kisangani na Belgique na France bokenda pe Lubumbashi papa Mazari parce que nzoto ngo gute kuneza kindenge ni sikawana ndenge doya lobi alobi te papa Kazadi moko na kati na biso le secrétaire provincial à vivre événement à biso l'histoire mais biso moko pe na 1978 papa memaki biso na Lubumbashi donc l'état pesa biso mikanda ya prison donc ndeki ti esika ya ezaki tombe moni na quoi ya papa na nyonso surtout to kutango donc soki biso to vivre te tango exhumation saraki mais to ko vivre esika bachaki tombe papa donc mutu moko ko bato te ezali nzota mutu mususu voilà to te bien moko papa nzota na ye ezali réellement biso to vivre fait wana papa Kazadi na biso moko na voyage spirituel batata ba maman na bandi l'histoire est éclaircie. Mais pour l'heure, nous demanderons encore une fois na régie, papa Harris, boche la biso élément wana ozo la ya solo, mutu azaki na tembe. Tata on a un écrivain qui est venu ici en Kamba, alobi était papa Lakisa biso.
parce que balobaka menga na lingina vivre tata wana azwi de chance ya ko mona nzoto ya papa elma wana tozana posa yango parce que permettre biso to enrichir likambo to ali ko sala mozole fukami ye papa Simon Kimbangu Kiangani akoti mais awumela ki mingi suka nango ayiko benga ngai to koti ndeke ya kufukama ndenge bakendaka na mati et à lobby na lobby papa na mona sikoyo bon il y a lobby pour na kekuta pour ba fleur ezaki belle mais na moni ba fleur eza dégagé ayipsinga simba donc a bouger na côté liboso couvercle et fongwami abina ngai na kotindika yo benda kaka malembe yo simba kaka ngana bana kotindika yango a pousser place na kenda ikomona nzoto ya oyo babengi Simon Kimbangu hein bien que tango liboso saka fongwami eloko liboso sama ina nzoto na ngai na komi na koti en transe na komi kotuntuka allez papa Simon Kimbangu na simbinga na motu na komi na moni eloko ane sili allez kokama wana na ko yebisa papa eske na ko simba ye abisinga ko simba ye awa te na motema na te simba ye na loboko loko azalaki boye et puis elambala taki pusana ki momuke tango na simbi siko poso na parce que simplement na komona ozomona ke o eza epembete yango na idée na ngai ne peut soki ya malamu soka mabe na ngaki na simba ye na motema na ta so motema zobeta mais ekola baki na simba wana te na simbi na loboko mais loboko eza na chaleur neti moto azo vivre et puis aspect na yo zomona ke soki balongoli kaka cercueil batiki corps wana pamba ba moto alali or moto wana akufa banda 1951 makambo wana onga nazo vivre na 2001 donc 50 ans après température normale donc ya moto azo vivre hein donc quelque part na koloba à peu près 36 37 degrés puisque nazaki na thermomètre te mais ko simba pona vina ngai arriva na simba pe bibembe na bi température ya bembe mais na sa température moto azo vivre na lobi te ke ya azalaki ko vinga o na monaki moto alali lisumoko ekangama lisumoko efongwama bon na la musa qui est pété que so moto alali onga na monaki lisu ekangama lisumoko efongwama lisumoko ekangama mais un aspect ya mutu on a le bail que ceux qui va longoli kaka cercueil batiki le corps yango moko au le baki mutu alali. Or cet homme a kufa depuis 1951 makamone sur le événement sur le Ghana 2050 ans après corps nini ya mutu ndenge na lobi ke soki ba kausaki yango ekoyeba na teke mutu wana soki ba tchaki na frigo tango 50 ans après ozalaka bongo te soki ba mbomaki yango ba conserver yango soko simbi poswana ekolungwa ekoma poussière place wana puisque il y a une loi universelle et naturelle où le dit que mutu akokufa et puis akopola akozonga tokota mabele tokozonga na mabele mais curieusement ye mutu wana azo garder eloko wana donc physionomie ya mutu azo vivre donc eloko wana est dépassé ki ngai mutu nini ana 50 ans après azala so totikala intact yango wana na livre moko on a promis un mystère en Kamba paragraphe na moko ya sima na sima livre na koma paragraphe moko les amis balema otango liboso wana na koma yiboye nabi chaque chose a son temps dit-on. En effet, après plusieurs années de silence, voilà qu'enfin l'heure est venue pour moi de m'acquitter en toute honnêteté intellectuelle d'une obligation sacrée qui consiste à témoigner devant Dieu et devant l'histoire sur un phénomène extraordinaire dont j'ai longtemps porté dans ma conscience la lourde responsabilité en tant que témoin oculaire. Donc, Elokoana, jusque-là, et comment il faut peser dans la conscience d'Angaï. Koyoka banzembo na mukilezolo ba Simon Kimbangu mabele melaye Simon Kimbangu apola Simon Kimbangu étant na ke vivre ngo et comment qui une charge et comment qui fardeau na conscience n'angai yango na baike na koma yango yango na baike na koloba yango donc koloba o potango tozali ko bima na mausolée na ye papa Simon Kimbangu Kiangani ayibsinga ki okoti nyongo
donc au lelo ndenge na lobby boye eza na zo futa nyongo na ngai pote mutni surtout akwa koyeba mais pote continuer na tango totali yango to papa Mazarin na bandi papa Saïdi to comme na suka émission na biso tant surtout bosani ki bobosani likambu o ezali capitaine na makambo oyo notamment tant zo pete la biso histoire ya Kasavubu nda discours na ye on a cliqué Kasavubu il a compris que mboka oyo kwa iko tambola kaka na Simo Kimbangu mais fai utaki wapi oyo comme si biso na mabulu tozana ngolelo oyo parce que suivant Ndengozo relaté histoire tout le monde a vu Kasavubu penza donc il était quelqu'un avec l'affection kimbangisme mais fai uti wapi. Merci papa journaliste nous pesinga maloba papa Dengienda aza ko yebisa biso boy koloba nako sala eza makambo bale talaka nanu tango baza koluka pouvoir papa Kizengo yo bapelele basazalaki na kati wana ayebi mbongo oyo bapesiki na metri koko euteki pa ya nani ya papa Dengienda wana yebani ayebi yango mais est-ce que balobaka yango eloba makate on ne cache pas l'histoire il faut qu'on ba histoire ndenge zali oyoki donc talaka nanu papa Dengienda aza koloba biso na yebi te question yo poser wana ya faille mais papa table ronde du 20 février au 20 mars batunaki au besoin kujua indépendance l'église nini catholique donc koloba na kusala za makambo bale mais talaka nanu tango zaki président ya abako tango njoto yaki tala makambo alobaki tout en étant catholique alobi indépendance yo mto senga changu pouvoir yo écouter pas na yo talaka mais tant comme na era ko ya moment ya vérité azolo bani makambo susu donc koloba na kusala za makambo mibale yangwana nzambe yuko la biso kama wa ayo la biso kama wa parce que biso batu mwindo soko tali ndenge memba sakani papa Dengienda azalaki awa na Congo secrétaire particulier ya monsieur Pétillon Pétillon wana ngana yebaki na pesa kiepe mbote tango azalaki secrétaire ya naba Congo na monsieur Peigné asali imitation le 8 mars le 8 septembre ako comme le 15 septembre na Lulabo le 25 juillet 1952 l'invitation est là qui babanda ko sala na papa Dengienda parce que monsieur Peigné alobaki na ye na kopesa mutu moko akusala na yo kusala musala kitoko na na papa Dengienda nani azalaki kozwa mbongo oyo ya papa Dengienda même babolikango balumu batusala kuna poste kuna nani azalaki na mbongo oyo papa Dengienda azalaki na mutite respect azalaki azalaki na kepi moko aza kolata leta ya solo sokwa kiti na cité bozaki so papa Dengienda kiti na cité na kepi na wana bakoma leta bozaki nani akoloba na kusala esitala kana biso batu mwendi na yebite so kitoko donc wana ezali nde ba passe oyo mobule banda ko côté là papa Mazarin tu bien que la rapport ya ba difficulté oyo tu ali komona lelo pona mboka na biso yango to bengi yango faille politique donc pas na yo ça peut le konim de ça qu'est-ce qu'il faut faire pour retrouver pour réparer les erreurs là précédentes ndenge doyen lobi ezali tango Kasavubu azaka na table ronde yebisaki akebisaki bakotuna yo likambo ya lingomba lingomba nini ezana mais yo kopesa réponse ete biso zani na lingomba na biso ya église Kimbangisi ye ake kuna ba influencier na ba catholique bo bazaki na groupe na moyen lere batuni ye alobi catholique donc abosani ba instruction ne sait pas eloko nini ekweya ke sika wana nde sika wana makambo nyonso ekweya ki or soko andimaki ete église pona église Kimbangisi pona biso ezali église Kimbangisi nzambe abongisaki boye tolinga kozwa
même moment tozwi makambo nyonso basavant na biso balingi kokunda ntango wana. Donc ils nous la parachevé par indépendance spirituelle. Exactement. Alors basavant au moins plus ou moins 40. Donc sur tout le plan, donc démarrage de nous à l'ambala moko petobimi. Mais comme hier à Bossanaki, une section. Eh bien, tu dis retard, néné. Le retard, tu dis, pour être mokili, et bima, tout le monde a comme à doit savoir, et comme sur retard. Et comme ça passe. Quand vous pensez à passer au toit qui est en retard, on a tissu. Mais alors, il y a le binanga, et le contour, ça, comment réparer ça? Ouais, comment réparer ça? Réparer ça, il faut que nous mwindo ayeba ete lobiko na ye ezali na tata molimo centre ekasumo na Nkamba précisément Nkamba soko atali ba donc litomba na biso sali na biso ezali ailleurs te ezali na Nkamba soki to reconnaître biso ete sali na biso na Nkamba esili le wana tema ekofungana mais eloko nini ekolobete biso tolingi Nkamba totima kama Nkamba kotonga Yerusalemi. Voilà promesse papa biso kotonga Yerusalemi pour être passé na bino et c'est là. Ba tata ba maman to komi na suka tuitiko yoka déclaration ba tata na biso papa Saïd pour réparer papa Ifsipso pour réparer il faut reconnaître Nkamba et ses instructions. Oza d'accord? Ezali ndenge wana po biso ba misi to yeba kiteke papa Simo Kimbangu kiangani ye mokitani. Mais en 1976, na fête le 6 avril, to kiti awa na Nkamba. Ba mama kana kati bango ba yaki songi songi. Awo yo sali boye. Papa Simon makamyo Cecilia alingo kele poto. Ah, ndege wana. Akile kibiso ba muda mezi. Ono tuve papa Simon. Ono mania bo manjela wana. Papa to yoki awa na Nkamba, olingo kende na poto me papa poto alinga kama kambo so kwa yoki wako sepela te papa bo makanjela wana. Wana bokelo bana yimo. Tokolo bana yimo. Yimo papa Simon Kimbangu. Yimo papa Simon Kimbangu. Bo bisite yeba kite makamyo so ezana yarbi bokeno ko bana ye bino ba misiki abo manjela wana po makambo na bino nyuso ba misisi ezana maboko na ye. Epe makambo nyuso ya lingomba ezana maboko na ye. Makambo ya lingomba ezana maboko na ye. Tuko kiti. Mukolo nini papa kisokela kukufa. Mukolo nini papa dalungana kukufa. Mukolo nini papa danyenda kukufa bongo. Papa Simon Kimbangu alisukwa ji pouvoir bongo to batiko mono changer na makambo. Tuzana tu fuidi bambangi tu fuidi. To moni yango tangu teye makamba de Nzambe kolishina tana molimo sana. Tozala ungana misu boy. Moya ko tangu zabe. Papa to yoki bona bobe. Bino namu tayebisi bino makambwana. Namu tayebisi bino makambwana. Tutiki susa kako. Wana chiko bolubi on pana. Na yemo ko siko. Nadamu bo makanjela wana parce que papa namu te makambwana papa ebomba na kangote tuyoka kuna Nkamba. Ngafuna kena poto batiko na ushi bake poto bona boye kisanga ifuna bara tusa ifuna kene poto. Donc sepela kitebo basi. Tarakana makambandengo. Tuzongi kuna boni asepelite boli kambote la pesa ye date na tiki na heure tout ça wakamata nane kamdo bato akena bomba amata na masu papa lere sheko kaki makamuzi seka bato sekendeki yezawo tangu wana gouverneur ya Bakongo papa Kitsengo medali ngomba telefone papa Simon papa omoni sikoyo ye wana avandi awo akadengela yepsebisoke makambo nyonso alingombe sana maboko na ye ozomona ye wana avandi awa tata ya bilaka omoni biso yeba kitaba bisi mais le 76 to yeba kitaba ke ye donc tozana esengo lokwa to monita na biso ya bilaka oyo tozakozela ye akomema biso esika wana do makambo nyonso na maboko na ye makambo nyonso ezala maboko na ye tata ya bilaka ya wana tangu tumoni bari avio kiti sala boye na lumina pa mazari tokende to déclarer avio kiti na Nkamba moni tata bilaka avio kiti to déclarer na li papu ya avion mazari to déclarer tata bilaka
makambo nyonso ezali epai na ye. Donc toza na esengo ata komema biso na esika oyo tokosepela, mais bamosusu toyebi te parce que bamosusu bazoloba yo nga na kotobela na ngai te apesa ngai mai nabeba na ngai na lingomba na ye. Ntango yo koteke na lingomba bapesaki yo mai mais soki kende na yo kaka omoni. Donc nzambe ayokola biso mawa abikisa biso batatala bamama tokomi na suka émission na biso na ntango wana tosengi mot de la fin pa ya papa Mazarin Simande papa Ursilsa. Papa journaliste eloko nini na koloba poso mwindo azali na kolala tata Molimo Santo papa Simoki Mbango ye moko kaka tata Diangenda kumtima ye moko kaka tata Simoki Mbango kianga ye bapesaki yo mokumba mpona kolongola mposo mwindo na pasi ntango azwi mokumba wana mikakatano mingi anyokwami afingami ake meme na prison 30 ans mais adongisi mposo mwindo azalaki na libulu ya liwa abimisi ye tokomi bato asuki wana te apesi biso lingomba tokomi bana ya nzambe. Donc mposo mwindo tosala bozoba te totikala na banzela ya mabe bamagie banzela wana totika banzambe mosusu totika po ete toretrouve personnalité na biso oyo tata Molimo Santo apesi biso po ete tobengama bana banzambe epuis mokumba bapesi biso tomema mokili na kombo ya tata mwana na kombo tata Molimo Santo papa Saïd topesi yo liloba ya suka opesa pa bandeko bayikolanda biso. Merci ndenge tozali boye tovandi boye toza na esengo mpona nini parce que na misa 21 papa Simoki Mbango akimaki mosala akena ye na kisasa kuna mbongo mutu musu azongi mosala ebandaki le 6 avril awa papa Simoki Mbango kiangani alati veste sikoyi aza kokima mosala yake ne wapi na poto akende kuna masuwa shekende ye wana vwani. Donc c'est la même chose 1921 1951. Donc toza na esengo toza na nzambe na biso ye kaka mosusu azali te akokomisa biso na esika wana. Batata bamama tokomi na suka émission na biso nde na ntango wana topesi merci mingi pa bandeko bali na régie bouti olanda biso parce que tolingaki to éclaircir esika wana rapport ya lingomba na bayi o batambusi biso na gouvernement touti yoka ba opinion ya bandeko na biso balakisi biso ndenge boyeyi ya nzoto ya Papa Simoki Mbango yaki ba problématique pe ba incident surtout oyo esalemaki na boyeyi boye nde tokomi na suka mais recommandation toali nango papa va biso ete poto réparer ba erreur direction Kamba direction socialité Simoki Mbango kiangani yende la similitude ba l'exhibition dans 21 alubi eta osala neta kimi po elakisa ke ye mutu mo ye kaka mutu moko papa Saïda biso baluki yo sala boya lubite ngate ameki ko kima metoza na ye awa pour réparer les erreurs. On n'a pas un autre choix, c'est venir voir Simoki Mbango demander la procédure pour la réparation. Il y a Oyo et Zangaki Biso. Nena tango wana tupesi bino mbote skani subino boali. Tukokutana ka nde mbala. En tout cas, merci bien Mbota Mazarin. Tukokutana kaka. Et c'est qu'on a des amis na ndenge na moni doyen azana biso awawa. Donc doyen, oui mtatiki doyen na biso. Merci papa. Merci.